Je contemple ta splendeur, ta beauté, ta grandeur. Dans ton sanctuaire, Seigneur, je trouve mon bonheur. Devant ta face, j'oublie les aiguilles de la montre qui tourne, loin des choses. Mbote ndeko na ngai ya mwasi, ndeko na ngai mobali. Esengo makasi po ete Yesu aza na bomoi. Yesu aza nzambe malamu ndeko. Yesu azoko intercéder pour na biso butu lokola moi. Tovandi na ye na droite à père. Esengo na biso lisusu lelo ndeko toliko to partager sango malamu. Tongo partager loba moko kitoko ndeko. Oyo ko pesa yo assurance. Oyo ko pesa yo esengo suna motema. Pona ko monisa ete Yesu Masia alingi bato na mokili. Il est la lumière du monde. Lelo toliko to partager sujet moko o ezali kitoko pona yo, ezali kitoko pona ngai. Tolingi to partager sur l'obéissance précède la bénédiction. Obéissance ndeko et memaka bénédiction ndeko na ngai. Et sengo makasi tango yo zana obéissance. Obéissance ezana ba thème belé, ba sous-thème na koki ko l'obéissance belé. Obéissance c'est ensemble, les ana sous-ensemble belé, voilà. Donc obéissance, il y a les bosso et ya nzambe. O ya benga l'éternel, mozali senel kolona se, o ya sali biloko to moni to zangi komona, le créateur de toutes choses, père des lumières. Oyo avandi bisika bileki. Obéissance ponaye ezali absolue na être humain. Na nyonso oyo eza na mokili faut ezala na soumission epa na ye parce que l'obéissance engoli bako se soumettre o se soumettre na volonté ya nzambe bien na volonté ya mutu ya mokili. Alors ndeko toningo to parler d'obéissance ya nzambe. Obéissance ya nzambe memaka bénédiction. Ça c'est vrai. Ba témoignage eza mingi na kati ya parole de Dieu. Tokomona yango vraiment eza mingi na kati ya parole de Dieu parce que obéissance soki totali na biloko nyonso nzambe asali na koki kopesa exemple ya ba ange na Psaume chapitre 103 verset 20 balobi na biso nini balobi boye Yoka. Psaume 103, verset 20. Bénissez l'Éternel, vous, ses anges, qui êtes puissants en force et qui exécutez ses ordres en obéissant à la voix de sa parole. Ba ange, ba obéissaka na voix ya l'Éternel, pe baza ko exécuter. O ezali ba posa éternel ba ordre za ko pesa bango baza ko sala ngo ba ange ndeko même biloko mokili dernièrement to monaki Yesu Masia alobaki na mbonge na vague alobaki na mai zala kimia mai obéissaki etosaki. Donc obéissance c'est pas ya l'éternel ezali absolu tokoki ko kakola ngote ya mokili bato mokili tokoki ko obéir comme tokoki ko désobéir parce que Bible lobi na biso to examiner toutes choses soki eza ya nzambe il faut obéir pour nzamba utilisera pe bato poussé par le Saint-Esprit les gens parlaient de la part de Dieu yango toni to mona awa obéissance ndeko nanga ko tosa botosi absolu pa na nzambe et même ma bénédiction totale. Donc on parler na gozen obéissance et même ma bénédiction. Donc on parler na gozen spirituel. Alors to koti na makomi na nzambe totali na Genèse chapitre 45 verset 10. Balobi boye tu habiteras dans les pays de Gozen et tu seras près de moi. Toi, tes fils, et les fils de tes fils,
tes brebis et tes bœufs, tout ce qui est à toi. Parole yo ezalaki adressé na Jacob. Nanzela ya Joseph mwana na ye, na mboka ya Égypte. Joseph azwaki révélation oyo nzamba pesaki ye, afin que a transmettre ango et pas ya papa na ye Jacob. Jacob tango ayokaki message oyo ya Joseph alobaki neke akende na mboka Gozen, na région ya Gozen. Joseph na Genèse 46 verset 28 balobi na biso que Jacob envoya Juda devant lui vers Joseph pour l'informer qu'il se rendait à Gozen. Jacob atosaki koyoka maloba o l'Éternel a transmetaki pa ya Joseph mwana na ye. A yokaki yango pe a obeisaki akendeki na mboka Gozen. Akendeki avandi na mboka Gozen na ba frère ya Joseph. Donc Gozen normalement est la région ya Égypte du Nord. Et sika oyo bana Israël ba vandaki na temps ya Joseph pe na temps ya Moïse. C'est là où les enfants d'Israël ont vécu dans le temps de Joseph et dans le temps de Moïse. Gozen, tozane mboka Égypte, pays d'Égypte, mais na kati ya pays d'Égypte wana ezalaki na Gozen oyo l'Éternel a ponaki afin que bana na ye, bana Israël, banda na Jacob wa bengami Israël, ba vanda na kati ya mboka wana Gozen. Mais eloko ya mutuya, l'Éternel alobaki apesaki ordre, nenga pesaka pa ya ba ange, nenga pesaka. Alobi na nzela ya Joseph. Joseph loba na papa na yo Jacob. Yebisaye tu habiteras dans le pays de Gozen. Donc ezalaki mela, ezalaki ordre. Alobi tu habiteras dans le pays de Gozen, toi, tes fils et les fils de tes fils. Après abakisi tes brebis, tes bœufs et tout ce qui est en toi. À toi, tout ce qui est à toi. Nyonso o ezali ya yo, mobimba na yo. Kende na mboka Gozen, na région ya Gozen keno vanda kuna. Égypte yaki na ba région ebele, mais l'Éternel a ponné la ki Jacob Gozen. Alléluia. A ponné les Gozen. Alors na Genèse chapitre 47 verset 1. Joseph alla avertir Pharaon et lui dit: mes frères et mon père sont arrivés du pays de Canaan avec leurs brebis et leurs bœufs et tout ce qui leur appartient. Et les voici dans le pays de Gozen. Alléluia. Bakoti Gozen. Ba confirmer ngo awa. Ezalaki lukutate atambola ka kota na mboka Gozen. Alléluia. Mais Pharaon le sous accomplir a confirmé. Genèse 47 verset 6. Le pays d'Égypte est devant toi. Établis ton père et tes frères dans le meilleur parti du pays, qu'il habite dans le pays de Gozen. Et si tu trouves parmi eux des hommes capables, mets-les à la tête de mes troupeaux. Alléluia. Dans la bénédiction, il y a Botosi, il y a Jacob. Yoka Botosi, il y a Jacob. Mbala moko, sans hésiter, à côté de Mboka Gozen. Joseph a confirmé Ango. Pharaon a confirmé yango. Pharaon tu a lobili soki kokubona bato obaza ba pomba. Tinda bango ba regarder ba troupeau na ngai. Esengo makasi ndeko na ngai. Esengo makasi. Israël, Jacob a obéissaki na maloba oyo Joseph alobaki na ye parce que zaki révélation utaki par l'Éternel. Joseph a transmetaki kaka ndeko lelopé. Bakoki ko transmettre un message, bakoki ko prophétiser pour na yo, ndeko discerner parce que Bible dit examiner toutes les choses. Soki eza ya nzambe ndeko tosa ndenge Jacob atosaki. Tosa ndenge Jacob atosaki Israël yeyo. Atosaki. Tosa ndeko na ngai kolekisa ba prophétie boyete. Mukungu wa nzambe zoloba na yo eyaka na mopepe tant mususu te, eyaka pe na koningisa tant mususu te. Tant mususu yaka na voix douce. Et l'Éternel parle tantôt d'une manière, tantôt d'une autre. Frère, Zalaka sensible na voix l'Éternel. Sœur, Zalaka sensible na voix ya Saint-Esprit. Zalaka sensible. Soko yoki yango penza et uti pa ya nzambe. Eza obéissance absolue. Obéir aux bénéfices. Tala bénéfice à Jacob.
Jacob tango a obéir na parole oyo l'Éternel alobaki na ye. Et tout le monde en Exode, chapitre 9, verset 26, yoka ba bénéfice koyo. Tango bana Israël ba vandi na Gozen. Égypte, oto benga mokili. Tango wana l'Éternel a frappé Égypte, mais yoka parce que bazaki na 4 Égypte. Na pays à Égypte, mais bazalaki na région moko oyo l'Éternel abaki na bango ba vanda Gozen. Mais tango ba vandi kuna yoka bénéfice. Babina biso na Exode chapitre 9, verset 26. C'est fit seulement dans le pays de Gozen, où étaient les enfants d'Israël, qu'il n'y eut point de grêle. Oye biango, les 10 fléaux. Tant que bête à Égypte, na Gozen, et kota quitté parce que bazala qui protégé na l'Éternel, pas na Israël. Protection, frère. Bon, aussi à Jacob, et même mis protection. Namboka Gozen, pas bazala qui. Malgré Égypte, zo ningana. Mokili koko ningana mais sika oba na nzambe bavandi mabe koki kokota te parce que l'Éternel azana bango elongo yoka ya mibale balobi na biso nini na Exode chapitre 8 verset 18 kotanga petit na 22 balobi boye mais en ce jour-là j'ai yemoko l'Éternel azoloba alléluia j'ai distinguerai le pays de Gozen où habite mon peuple. Et là, il n'y aura point de mouches. Alléluia. Afin que tu saches que moi, l'Éternel, je suis au milieu de ces pays. Deko, t'as la bénédiction. Oyo, Jacob azwaki. Danzela botosi, maloba, prophétie. Oyo pesamaki danzela ya Joseph mwana na ye. Atosaka ke na Gozen. Avandi na Gozen, na bana na ye, loko na ye, nyoso na ye. Ma bakotaki 70 personnes à part ko basi ba biloko tout bana. Ba contaki 70 mais baki ko se multiplier après. Tant que total na Bible ti ba komaki na boumbu suka na ba bimaki. Alléluia. Nzambe azalo kumunde ko nangai boto se lekinyo sondeko. Boto se lekinyo. L'obéissance vaut mieux que les sacrifices. Boto si eleki ko tumba mbeka ndeko nangai. Boto si otozolo ba ya absolu ya nzambe. Papa na biso. Papa moko te na mokili. Tango mwana na ye aza kotosa ye te akovanda kaka boye. Na nsi totombola mongongo. Eh yo, ozokanga ite? Nazolo banoni. Voilà. Mais nzambe na biso frère, sœur, na lobaka tango nyonso. Chrétien, disciple, ami de Jésus-Christ. Ndeko tango komi na ba niveau oyo. Ndeko boto se komi absolu kaka na voix ya nzambe ndenge Paul alobi esengela biso to sa kaka maloba to sa voix ya nzambe mais to sa batute. Cela veut dire bato to lingi to lobela baza bato oyo baza hors volonté ya nzambe bato oyo baza na soumission te na nzambe na maloba na bango lokuta biso to koki koyoka yango te tant que oza chrétien disciple ami de Jésus-Christ. Ce qu'on a baka chrétien disciple ami de Jésus-Christ ndeko tala na église Antioche babengama ki ba chrétien banani babengama ki ba chrétien bazalaki ba disciple ya Yesu Masia. Donc ba chrétien wana bazalaki ba disciple ya Yesu Masia. Yesu alobi na albaki na bango nini avant na Jean 15 na kanisi abina ko bokozala na kobenga bino ba minanga soki bokotosa malobonga na koloba na bino. Donc un chrétien atosaka maloba la voix ya Yesu Masia. Donc tant aux chrétiens deux critères faut mona na kati na yo d'abord ozala disciple moye koli okotaka na ba étude biblique ososolaka molimo mo santo la voix du Saint-Esprit ozala sensible. Soko bengami chrétien ndeko esengelo zala ami na sina te yango ami aza mutu oyo ayokaka ami na ye soki na lobaka ndengo wana chrétien disciple ami de Jésus-Christ engo ba simplement oza na botosi o tozomona ya Jacob. Frère sœur, c'est vrai e bandika na Jacob te avant Jacob to moni Abraham ce qui te dit Abraham, tant que na ye alongwa na Genèse chapitre 12 verset 1. L'Éternel a dit Abraham bima na mboka na yo tika baboti na yo tika nyoso na yo kende liboso naza sima na yo na kolakisa yo mboka nini yo kokende. Abraham hésita quitter akendeki. Suka na yango bénéfice abengami Abraham. Alléluia. Abraham compone changeaki. Mais na Genèse chapitre 22 hein? 22, oui, verset 8, Tanga. Genèse chapitre 22, verset 8. Balobi boye. Toute
toutes les nations de la terre seront bénies à ta prospérité. Parce que, yoka, parce que, yango te changer ma communion. Obéissance. Parce que na obéissance na yo, tu as obéi à ma voix. Abraham a obéi ça qui ndeko. Abraham a comme père de la foi. Na biso lelo. Abraham bénéfice na ye lelo tozo ko mona yango. Abraham azalaki béni na nzambe na botosi ndeko. Botosi eme makali pamboli. Bosana te na vi na yo. Na mukilo toza ko leka ndeko na ngai. Bosana te ndeko. Eza malamu mingi. Mais Gozen engoloba nini? Gozen na mukuse enikoloba terre herbeuse, hein? Esika matiti ya kitoko evandi. Gozen elingoloba nini? Gozen elingoloba na biso ezali terre de force. Gozen eza nini? Oyo ya mutuya. Gozen ezali lieu du soleil. Tanga na dictionnaire. Lieu du soleil. Bénédiction eza na lieu du soleil. Alléluia. Eza na lieu du soleil ndeko na ngai. Eza pa mususu te. Donc na biso lelo ndeko yeba eloko oyo. Moi oyo bimaka pona bato mabe pe pona bato malamu. Moi oyo mokili bimaka na tongo pe lalaka na pokwa ndenge tolobaka. Eza kongengisa na mokili mobimba. Même ozo sala mabe, même osala ka malamu, moi eza kongenga. Mais tandis que moi oyo ndenge tolobi Égypte tobenga kango mokili. Mokili yango tovandi eza na image ya Égypte. Moi wana bandako bima pe Égypte tango wana, moi yango pezo bima lelo na mokili oyo tovandi. Tandis que biso oyo tovanda mokili, soki toza ba 8 milliards na mokili, biso nyonso toza nzambe ne muta créer biso. Toza na procréation, lelo tozo vivre na mokili ya nzambe. Toza ba lekinzela, toza ba paya na mokili o lobi ndeko na kotika mokili. Yo po kotika mokili, moto moko ta ko umela na mokili o na nzambe. Moto nyonso aza pèlerin, aza koleka na mokili. Alors ako bénéficier na moi oyo. Tandis que kati na mokili oyo, Yesu Masia ayaka ko sala mission. Mission na ezalaka seulement pona ko kangola nga na yo ndeko. Tolongwa na kati na mokili oyo spirituellement, tokota na mokili oyo babengi Gozen. Gozen spirituel ndeko. Alors na Gozen eloko ona ngo pesa na mutuya ebima moi wana. Ona ngo lobela o ezaki na Gozen. Yango neza protection pono pona ngai. Moi wana soki toko tosa yango nde place toko vanda toko za na assurance toko za na bénéfice. Tala na mokanda ya Psaume 84 verset 12. Balobi nini? Car l'Éternel Dieu est pour nous comme un soleil. Alléluia. Donc, Gozen, est un soleil, l'Éternel, est un soleil. Soleil de gloire. Est soleil. O angenga kaka na kati na Égypte te kati na mokili oyo te, mais angenga kaka na ba oyo ba fongola porte mitema na bango ye akota avanda. Oyo bazako obéir na parole na ye bazako obéir na saine doctrine bazako obéir ye butu lokola moi na voix na ye quand bazako yoka baza sensible ko yoka pe ko tosa pe ko landa ye baza na soumission parce que obéissance ngo bana biso simplement que o se soumettre na voix ya l'Éternel pour yende mutaza le premier et le dernier azali oyo ndeko azali le commencement et la fin de toutes choses azana ba critère belé l'Éternel o ya benga mi papa na biso soko fungoli porte na yo ya koti ndeko yo okoti na Gozen spirituel. Alléluia. Okoti na Gozen spirituel. Okoti na Gozen spirituel. Alléluia. Ésaïe 60 verset 19 à 20 balobini. Ce ne sera plus le soleil qui te servira de lumière pendant le jour, ni la lune qui éclairera de sa lumière, mais l'Éternel sera ta lumière à jour, ton Dieu sera ta gloire. Alléluia. Verset 20. Ton soleil ne se couchera plus, car l'Éternel sera ta lumière à toujours. Apocalypse, chapitre 21, verset 23. La ville n'a besoin ni des soleils, ni de la lune pour l'éclairer, car la gloire de Dieu illumine et l'agneau lui tient des lampes. Alléluia, alléluia. Ndeko, obéissance précède la gloire. L'obéissance précède la bénédiction. Ndeko nanga tala assurance. Ma combien est belé toko fungola na tin obéissance ndeko. Obéir, ko tosa frère. Frère, ko s'humilier, ko zala na soumission, na ko yoka la voix de l'Éternel. Pour tout ça on dit ba ange ba to ça on dit to tanga na psom ndeko. Ezana bénéfice, ozana assurance longue vie, assurance ozana soukate, ozana vie éternelle, ozana zoé, la vie éternelle, ba pesi au royaume de cieux, ozana assurance na mokili oyo, o vandi na kata soleil, o memayo ti ndeng to tanga Apocalypse chapitre 21 verset 23 ndeko tanga lisusu malam pona le reza mukuse.
Alléluia. Alors, notre soleil, Azanani, Yemoko Yesu Masia, Alobinini, Tangana Jean chapitre 10, verset 7, Alobini, je suis la porte des brebis. Alléluia. Verset 9, Kakana Jean 10, Alobini, je suis la porte. Frère, donc porte pour franchir en face, na kaka pa moko boy okotipe mbala moko. Yesu Masia, ye ayaka, azobeta porte motema na yo. Soki ofungoli porte na yo motema na yo ya koti. Tango ya koti et ça là est automatique. D'un clin d'œil comme ça, automatique. Tango ya koti yo po koti kati na ye la porte de brebis. Osan assurance frère. Osan assurance. Sœur, osan assurance. La bénédiction de Dieu. Osan yango ndeko. Gozen spirituel. Gozen spirituel. Jean, chapitre 8, verset 12. Il est la lumière. La lumière, frère, du monde. Mabi, celui qui me suit ne marchera pas dans les ténèbres. Mais il aura la lumière de la vie éternelle. Kotana Gozen. Gozen spirituel. Monsal Nanzam. Kotana Gozen. Moi Nanzam. Kotana Gozen. Apôtre, prophète, docteur, évangéliste, pasteur, toza berger, tokota bisonyo sona Gozen. Alléluia. Distinction exacte, nous sommes tous des frères. Matthieu 23, verset 8. Nous sommes tous des frères. Notre grand frère, c'est Jésus-Christ. Alléluia. Notre grand frère, c'est Jésus-Christ. Tant que tu as obéir, la parole n'a rien de bénédiction, ça plus. Et ça pour matakaka. Esengo ndeko na ngai Yesu Masiya apesa ngai esengo makasi yango na lingaka tango nyonso koloba na lingaka tango nyonso Yesu Masiya aningisa ngai ndengi Paul alobi ce n'est plus moi qui vis mais c'est Christ qui vit en moi. Alléluia. Ndeko to kota vraiment na kati na ye la porte de brebis. La porte de brebis. Prochainement na kolobelango. Que veut dire la porte de brebis ndeko? Na kolobelango. Mais lelo tozolo ba la gozen spirituel. To moni ba ange nengni ba tosaka. Ba ordre ya ordre ya nzambe bazoko exécuter yango tomoni Jacob atosaki akende kovanda na Gozen bénéfice à Jacob tomoni protection tomoni nyoso elekaki ndengi moko na papa na ye koko na ye Abraham tomoni bénédiction eza mingi tokotanga soki tokotala eza na mabeza na malamu frère sœur yikampiko tala Shadrach, Meshach, Abednego, tina suka, ba yikaki mpiko na obéissance, na ko bondela nzambe na bango, na ko tia confiance en nzambe na bango, bazaki na lié moko makasi na l'Éternel. Alléluia. Bazalaki o lelo to bengaka, ozala na relation parfaite, ozala na communion parfaite, bazalaki na ngo ndeko na ngai. Na suka, na libulu, oyo ya mbakwa kaki bango ya moto, na moto ndeko, 4e personne abimaki, Yesu Masiya, notre protection. Tala bénéfice bazwa ki bazika kite. Tala na Daniel na force de lion. Na libulu ya ba lion, Daniel balia ki yete bandeko na ngai. Balia ki Daniel te, bakoka ki kolia te ba lion parce que kosina Yuda azalaki wana. Le lion de la tribu de Juda azalaki wana. Na botosi ya Daniel 3 fois, chaque fois azalaki kotelema ko bondela malgré ba pekisaki. Bato babondela banzambe mususu te kasi Daniel ayeba ke nzambo azana bomoi na kotosa ye na kobondela na kuwumela tango nyonso ndeko yo pe lokola nga pe lokola ndeko jeûne prière liboso na nzambe communion parfaite liboso na nzambe relation parfaite liboso na nzambe kokisa ndeko na ngai chrétien, zala chrétien ya mpiko chrétien ya solo azako obéir na parole. Ozala chrétien bengami disciple de Jésus-Christ. Azako yekola Yesu Masiya. Butu lokola moi azako landa. Nzela Yesu Masiya. Azali le chemin. Alléluia. Azali le chemin, la vérité et la vie. Ozali chrétien de Konangai, yeba kozala ami, seul ami fidèle, ezakaka Yesu Masiya, seul ami, oya kozano na mukilo pe na kunda na yo, pe mukola yako ya ozo sekwa na endeko, ndima parole eza solo, yo pe na no pesa bo mono pa Yesu Masiya tendeko, tala occasion kitoko.
lelo soko se présenter le bosso na yo pesa bo mono pa Yesu Masiya ndeko okozala moto na esengo okozala moto na esengo banzambe na bikeko ndeko bazana miso emonaka te bazana zolo eyokaka solo te bazana minoko bayokaka gute bazana matoyi bayokaka te bazana bikeko na o basalaka bikeko wana bakokani ndenge moko laisser les morts enterrer leurs morts kasi yo ndeko luka la vie loka la vie zoé ezapa na ye Yesu Masiya oya pesa biso bomoi na solo Jean 1:12 lobinine à ceux qui l'ont réussi à ceux qui croient en son nom il a donné le pouvoir de devenir enfant de Dieu. Alléluia. Pouvoir wana ndeko bo parole de Dieu pesa biso ndeko ezapo na yo okoti kati na liloba ndeko okoti na enclos psaume 100 et mon sibiso nous sommes les brebis de son pâturage tozali pate kati na elanga na ndeko. Quelle assurance lelo sokoza kotosa mosali na nzambe bana na nzambe botosi eleki nyonso botosi eleki mbeka voilà to sukisi exhortation na biso na mokona lelo nzamba pambola bino Yesu Masiya nzambe na bomoi apambola ndeko apambola yo lisusu plus na bomoi na yo tukutani mbala sima Nakotala la porte de brebis. Pourquoi Jésus abaki azali la porte? Il y a combien de portes tokotala? Nzamba pambola bino soki na mokolo malamu, soki na tongo malamu, musala malamu, soki na butu malamu. Tika ete nzambe na bomoi asala kati no lisusu ndeko bado atie kati na yo batala atie kati na yo ndeko et exercer et monisama ba don spirituel et bima lisusu engenga ndeko na ngai yom toza don selon Ephésiens 4:11 apôtre prophète ozali évangéliste ozali docteur la enseignant ozali pasteur ndeko pambama tika ete ndeko liloba oyo wuti ko yoka tango oyo tika ete epambola gozene spirituel. Alléluia. Amen.